Baba azala na ye azala mutu ebetaka mobali akobala ye kaka aluka mokanda. Sikoyo na niveau wana okoka na Fally nini? Parce que mwasi nozofinga asala ba aller retour, donc 1500 €, babillet ezala na haute saison, ezala moins saison, ayaka aza cheval na Kinshasa. Bana na ye baviva na Kinshasa, baosisa kaka na Kinshasa. Yo oza na incapable, bafuta 1600 €. Oya mpe kitoko te, oya mpe mayele te. Mosala kutu, mosala malonga osalaka yaka te. Mpo ozwa mbongo, il faut osala overtime. Mokongo so ekomi pasi, overtime 16 heures. Oza susu yo mwasi, mobali no aza gigolo. Mosala ezalaka kotelema. Moto omema, omoni, omemi motu moko ya buru ya monene, omemi ye, mais ye mwasi na ye azozwa mbongo ya pete. Mwasi, mobali ayebi mobali aza gigolo, Fally aza gigolo te. Ayeti mwasi na ye vanda, asalaka bacommerce na yo. C'est une femme battante, quel que soit son rang. Qui connaît ton passé? Yo oyebi passé na ye, mais ye ayebi passé na yo te. Restons dans la musique, restons dans la musique. Tala soki musique na yo na oyo ya Fally, soki oyo ya yo eza kitoko makasi, ezobeta koleka ye. Restons dans la musique, hein? Faut okofika Fally te, parce que boza classe sociale moko te.